Bandeko, lisolo nalingi nabetela bino lelo ezali lisolo ya yaya na ngai moko oyo bato bayebi na kati ya Paris mobimba. Kombo ya yaya wana ezali Vueza. Ngai nabengaka ye Vie Vueza. Kasi Vie Vueza ntango ayaka kotala ngai esika nazali kobeta miziki, esika bato bazali kobeta lindanda, ayaka soki eloko ya kokabolana na ngai ezali, to alingi asombela ngai mwa molangi namela, to alingi asombela ngai mwa eloko etabe ya kolia oyo babengaka na lopoto plantain, asombelaka ngai. Kasi ntango nabetaka miziki, Vevuez azali kotala miziki na elengi oyo ye azali kolanda lindanda oyo ngai azali kobeta na bato oyo nabetaka na bango. Ntango tosilisaka, Vevueza, yaya na ngai Vueza, apesaka ngai mbongo. Kasi mbongo oyo Vevueza, yaya na ngai Vueza, apesaka ngai, ntango aye apesi ngai mwa di makuta, bato bazali komona balobi, ah, Vevueza ntango ayaka na ndule ya moto nani apesaka ye mbongo, bayebaka te, batongaka, bazali koloba ete Vevueza apesaka ngai mbongo. Kasi soki boyebaka malamu te, Vevueza ntango ayaka na ndule, Vevueza ntango ayaka apesaka ngai to akabelaka ngai, ndenge bato balobaka ete Vie azali kokabela ngai, ezali kokaba te, ezali kokaba te, ezali kopesa te, pamba te yo oyebaka malamu te. Yo kotambola na nzela olobi nakopesa moto ya balabala mpo Nzambe akozongisela ngai, nakokabela moto oyo azangi na nzela mpo Nzambe akozongisela ngai. Kasi Nzambe akopesa yo na nzela nini? Mpo moto oyo okabeli ayebi yo te. Nzambe akozongisela ngai, Nzambe akozongisela yo na nzela nini? Yango bandeko, Vevueza ntango ayaka na ndule, ntango apesaka ngai mbongo, ntango asombelaka ngai bilei, ntango asombelaka ngai molangi mpo namela, akabelaka ngai te, abombaka, abombisaka epai na ngai. Ngai nazali ebombeli na ye, mpo pamba te mokolo ye akozanga ngai nakopesa ye. Yango apesaka ngai leki na ye, ngai ebombeli na ye. Soki na bino naloba lopoto, ezali lokola banquier, nazali moto ya banki, nabombaka. Yo soki okabelaka moto ayebi yo te, osalaka mabunga, osalaka mabunga. Koloba te ete Nzambe akopesa yo, kasi loba ete obwaki kobwaka na balabala. Kasi Vevueza ntango apesaka ngai, akabelaka ngai te, abombisaka epai na ngai. Nde bandeko, lisolo oyo bozwa ndakisa ya Vevueza, pamba te nakozongela yango, kasi nakozongela yango na bosembo nyonso, na bosembo, na bosembo.